Non, c'est ça le problème. Kobuka Mibeko, Koiba Mbongo l'État, glissement pour 2023, glissement pour 2023, glissement pour 2023, Adolphe Moujito Fumumpa, Adolphe Moujito Fumumpa. L'hymne sacré de notre solidarité, fièrement salué, l'emblémaire de notre souveraineté, Congo béni. Mbote, bonjour, bonsoir, bonne nuit, bon dia, hello. Et ça dépend de Kakana Herbino Bozeli Bisso, bande ko balanzi Africa Coup Télévision. Merci Ming pour la confiance au Bino Bopé Sakabiso. C'est toujours moi, Génial Pezo, la combattante de la presse congolaise. Et Longona Djani Menga, Toe Awa, na partie nouvelle là, où ils allaient partir cher à Adolphe Mouzito. Bisikani Nango, équipe Nabino Africa Coup Télévision, Toe ko participer na première matinée politique, ya partie au nouvelle là. Yangwana bande ko balanzi Africa Coup Télévision. Na tiki Bino Bino Moko Bona no Lengeni Yango, Milulu ya matinée politique au Ekolika. Tola. Mwinda. Merci Mingi. Biso moko déjà, donc ici, que Toboyi glissement, et c'est que Biso moko pe katina nouvelle élan, to milenge la peau na ba élection wana. J'aborde, yango wana, bomoni que ndenge, au vandi wana, vous avez un organe de base, oyo touti, pour na décision, oyo ya souka, pour BBC, et c'est là que tous à la nabino, pour toye babino, pour ba bisope direction politique, et puis pour yoka, ba directive, oyo secrétaire général, à pour faire sabino. Donc, Tokoki, pour Kendenaba, Maponomi, na désordre, T. Yamoana, na Ngomba Kishasa, déjà, Tonje, ba structure Nabiso, et Tokaboli, Kishasa, na ba structure Nouvel Élan, au Etali, ba entité administrative traditionnelle T. Donc, Nouvel Élan, pour la ville de Kinshasa, Tokaboli Yango, na 12 villes. Donc, Tokaboli Yango na 12 villes dans l'Olenge Nini, que district Yakala, ya Funa, Izali, ville Nouvel Élan, na pa commune Nango, wana to simbite, district Yakala, ya Moamba, et commune, et pas la mission Nouvel Élan, ville, na ba commune Nango. Par contre, Lukunga, Bukaboli Yango, na 3 villes. Donc Lukunga 1, Lukunga 2, Lukunga 3. Et Chambo ya Kalapé, to Kaboli Yango, na ba ville Massina. Et pas la mission Nouvel Élan, Ezali, ville à part. Djili, en Nouvel Élan, Ezali, ville à part. Sélé, en Nouvel Élan, et comme ville à part. Et Maluku, et comme ville à part. Par contre, Kimbanseke, Tokaboli Yango, on a 3 villes pour l'équipe de l'ennemi. Donc, Kimbanseke, Ezali, qui pensait que 1, qui pensait que 2, qui pensait que 3. Bref, on a Ezali, n'est pas structuré par la biso Nouvel Élan. Tout ça, c'est bon pour la nini. Pour n'est que Tomi Leng la peau dans ma ponomi. Tolinga qui que
parti et poussana le plus possible na base. Et ça est bon côté, hein? Alors, ndenge bino ba organe de base pour Zaliwana, to nommé bino ti na niveau ya ba commune. Mais Moussala Oyo, bino organe de base pour Moussala Elongo na comité exécutif ya parti na Bokambami ya secrétaire général ezali pour préparer pour quitter ya ba organe qui na niveau ya quartier et puis qui na niveau ya avenue. Donc il faut y avoir conseil politique d'avenue. Donc il faut Moussala on a lombango donc nous on a tant mingi pour que Nouvel Élan ezala vraiment n'est-ce que vous allez représenter Tinasé n'a pas organe surtout et boss structuré en haut. CG a confirmé déjà que Moussalawana ils allaient pour tambola bien. Merci pour na ndenge pour ça les lango et que na bonga muke vraiment pour kita qui na ba niveau na collaboration na bino. Alors pour na komilengela na ba élection au biso moko déjà Tomemi Ngambo. On va lancer que 2023 Tokoleka Yango T. Tokoleka 2023 T, il faut biso moko to se préparer. Biso moko to sala makasi puisque biso élection en 2018 est concerné biso T. Ils ont voté, hein? Nouvel Élan est-à-dire parti Oyo. Il s'est mis formellement après l'élection en 2018 et Bissot Toza concerné l'élection en AT. Bissot de Togola qui sa Bokasi na Bissot na 2023. Donc 2023 de Makambo. Ndenge balobaka na jargon. Tomilenge la pour na élection ya 2023 na Bomoko na unité. Qui n'a Nouvel Élan. Donc, il n'a pas de détail puisque ma sujet est un sujet très important au CG à pour développer pour Nabino. Mais tout ça, kaka n'a montré que 2023 de Makambo. 2023 de Nini. Il a dit que Nouvel Élan doit se présenter à tous les niveaux. Tokotika niveau moko te. Tokotika niveau moko te. Donc puisque nous surtout dengue tozawana tozala na ordre de bataille. Tozala na ordre de bataille. Tomilenge le pona maponiwana puisque déjà leader na biso ye moko apesi ton ndenge balobaka et biso pe tolanda. Ton apesi et lobake biso ye alobi biso netwa simanaye Yango en application. Donc, échec. Il y a un nouvel élan en 2023 et vous allez tolérer à Taboké. Na kozala moulaï mingité ya liboso na kobanda par Kopé Sabino, merci très chers camarades parce que les lots Webi Mboula est invité na fête na biso. To benga qui était mais hier ayaka tango nyonso bongo donc c'est la rappel na bisoté parce que biso a toye to bengani mais Mboula aye na fête na biso sans volonté na biso yango moni après si biso retard oyo et c'est là qui to banda manifestation na biso to pe matinée na biso na 10h malheureusement na Mboula toza ko banda yango na retard yango moni to pe si bino d'abord merci pe bolimbisi parce que le les lots qui ça et commis sans mon bon à Kotambola. La été bandeko baye awa banyo kwami pe kozonga kozala lisusu pasi ezako la kisa solo été mboka ezako tambola te ezako été mboka était l'emi parce que partout au koleka okokuta mabulu partout au koleka bamai partout au koleka bus ezalité ezola kisa solo été mboka ezali ko mboka eza gouverné te nako kende na lombangu na premier point na ngai parce que tokolobela awa mingi actualité politique
Mais yambo ete nakota lisaete biso na niveau ya secrétariat général tango tozwaki mokumba oyo eutaki na président po ete toyeba na kokumba parti oyo tolobaki esengeli na biso na niveau ya secrétariat général to organisaka chaque mois chaque début ya mois ba matinée politique oyo ndenge toyei lelo boye po ete toyeba kopesaka position na biso en tant que parti politique na lolenge mboka ezali kotambola eza boye te mboka ezotambola mabe mais esengeli na biso en tant que nouvel élan topesaka oyo ya biso position parce que toyebi awa ndenge président oti koloba tozali partout na Congo tozali parti monene parti de masse mais esengeli masse oyo ezali kolanda biso masse oyo ezali kolanda initiateur visionnaire du Congo wana mboka Adolphe Mozito bazalaka saisi bayebaka nini oyo biso tozali kobanza nini oyo tozali komaniola par rapport ya lolenge mboka ezali kotambola na moi ya lelo mais yambo ete tokota na lolenge mboka eza kotambola lelo boyebi ete nouvel élan tozali parti politique oyo toza na autonomie na biso mais na kati na autonomie na biso leader na biso visionnaire du Congo Fumukwa akumbaki biso tokota na kati na lingomba lamuka po ete na kati na lingomba lamuka tolobaki ndenge peuple apesaki ba leader mission le 29 septembre 2018 bayebana kobenga na système nyonso ya Kabila système oyo enyokoli biso pendant 18 ans eza boye te système oyo efandisi biso na chômage système oyo esali ete pauvreté ezwa esika ezwa ebonga na mboka na biso yango peuple congolais alobaki balider oyo nyonso tu bazalaki contre lolenge wana oyo Kabila amemaki mboka esengelaki basemetre esika moko mpona kobenga na ye na système na ye mais malheureusement mboka omoni mayema lekaki tokokota na détail wana mais puisque toza na kati na lamuka na kobanda na actualité ya liboso oyo ezali ya lamuka oyebi ete lamuka ezalaki liboso plateforme politique ntango balider bazwaki mokumba ya biso peuple toyebisaki balider okende Genève okende kobimisela biso candidat moko oyo akosala ete akweyisa Kabila na bakandidat oyo ye alingaki kotya e balider batosaki oyo ezalaki mbela na biso parce que biso peuple toyebisaki bango ete kotrahir biso te mais na kati na bango deja tomonaki trahison esi ebandaki eza boye te batraître deja babimaki na Genève wana oyebi bakombo na bango na kosala publicité na bango ate balongwaki mopanzi na nzela vision oyo peuple topesaki balider nde esalaki ete baoyo batikalaki bakumbi mokumba ya peuple kino na suka mpe mokumba yango peuple arandaki ndenge babana lingala azongiselaki bango balider ascenseur mpona kotalisa ete ozali bana ya bwania oyokaka mbela na ngai mokonzi peuple opesi na candidat mpe nga na kolakisa bino ete candidat wana akoleka président ya république alekaki to alekaki te mais sika oyo lokola batraître basi babandaki na moma wana bakei kokutana na baninga na bango batraître mpona koyiba oyo ezali victoire ya peuple nde omoni lelo oyo tozali na baye bazali kokamba contre volonté ya peuple wana bazali kokamba par défi peuple apesa bango esika te mais bazali kokamba contre volonté na ye parce que bango bazali batraître eza boye te Maïwana Maleki, balider bazongaki lisusu na mboka Bruxelles le 27 avril. Balider bakutani lisusu na Bruxelles balobi bon. Awa bayibi biso bayibi peuple parce que victoire wana ezali nde ya peuple. Est-ce que sengeli na biso tofanda tokanga maboko balobi non sengeli to poursuivre bitumba oyo peuple apesaki biso mokumba. Bayibi oyo ezali victoire na ye mais victoire wana esengeli tolanda yango kino na suka po ete tozongisela peuple oyo ezali bokonti na ye oyo ezali souveraineté na ye oyo ezali mpifo na ye
yango omoni balobaki po tosala yango malamu esengeli lamuka elongwa plateforme électorale tokomisa yango plateforme politique nde bayaki kozwa mokano oyo babengi convention oyo ezali kotambwisa lamuka po ete batambola te ngulungulu batambola te lokola bato baza na mayele te yango convention wana nde moto ezali orégime lolenge nini plateforme politique to coalition lamuka esengeli kotambola me na korapele bino parce que boyebi ntango bazongi awa momoni Moussa Nyamwisi alongwe na lamuka. Est-ce que lamuka ekufaki? Muke Matungulu alongwe na lamuka. Est-ce que lamuka ekufaki? D'abord ba traite oyo liboso ya Genève tango balongwaka lamuka ekufaka? Sika oyo lelo bandeko basusu bamoni ete bango mpe efandeli na bango na kati na lamuka ezozala esu malamu te parce que baza na posa bami positionné na lolenge mboka ezotambola mabe. Est-ce que on eza problème na biso? Biso na ba leader na biso problème na biso ezali ete tondima mokumba oyo peuple apesa mokumba yango ezali nini ya kobengana pouvoir oyo nyonso ezali illégitime ya kobengana non seulement pouvoir oyo ezali illégitime mais conséquence ya pouvoir illégitime ezali lolenge ya mabe ya kokamba mboka parce que moto aza na légitimité te moto oyo aza na confiance ya peuple te akambaka selon volonté ya peuple te yango moni tango tozali kotambola na nsima ya balidere na biso mpona kobengana baye bazali kokamba contre volonté ya peuple na bozindo soki totali tozali koluka nde kobengana lolenge ya mabe oyo bazali kokambela mboka lolenge yango ezali kosala ete pasi ekoba na mabota na biso nzala ekoba na mabota na biso chômage pauvreté insécurité ekoba kozala na mboka na biso mais totali ndenge na kati na convention wana balider badesidaki balobaki ete tozali na baorgane misato organe ya liboso na kati na lamuka ezali présidium organe ya mibale na lamuka ezali cellule politique d'abord présidium yango ezali présidium ezali organe oyo ezali kosangisa balider lokola basusu wana bakendeki batikalaki bango banei présidium ezalaki na mission ya kosangisa balider banei po ete bango chaque fois badesidaka sur lolenge ya kotambwisi coalition lamuka mpe surtout lolenge ya kopesa orientation par rapport ya mboka ndenge ezali kotambola na bitumba oyo toponaki na lamuka organe ya mibale ezali cellule politique wana ezali organe oyo ekitani na organe ya liboso oyo tobengi présidium organe wana ezali kosangisa badelege ya balider chaque leader azali na droit to azalaki na droit ya kotinda badelege mibale po ete baconstitue organe oyo tobengi cellule politique bango mokuma na bango ezalaki ya koprepare badocument technique oyo ekosalaka ete soki balider na cadre ya présidium balingi kokutana bazwaka badocument oyo euti na cellule politique po ete bango badeside sur lolenge nini esengeli na bango batravaille mpe organe ya misato ezali secrétariat technique yango ezali organe oyo sur le plan technique administratif ezali koaccompagner coordonnateur en exercice na mosala monene oyo ye azali na yango ya kokamba coalition to mpe plateforme politique na biso oyo tobengi na Congo ya lamuka na korapele te ete ebandaki na Lubumbashi mwana mboka Moïse Katumbi azwaka liboso après mwana mboka Bemba ayaki kozwa après mwana mboka initiateur ya nouvelle élan le camarade Adolphe Mozito azwaki yango na lolenge ya kafu parce que bomonaki ntango azwaki na 3 mois ya kokambi na ye baaction ndenge nini tozalaki na terrain eza boye te aye kopesa na président élu mwana mboka Martin Fayulu kino na moi ya lelo coordination ya lamuka ezali kokambama nde na mwana mboka président élu Martin Fayulu Madidi mais olanda esika oyo nalingi kokoma malamu tango ye azwi kokambi ya coordination lamuka ye nani mwana mboka Martin Fayulu président élu abengisi réunion ya liboso ya baninga na ye to na lopoto babengaka bapère na ye po ete basolola mayematali
plateforme Lamuka, Pembo Kaninge Zotambola. Va se retrouver dans la réunion Nakaka, il y a un initiateur et un nouvel élan, le camarade Adolphe Mozito. Alors, bon, le coup là, tout à l'heure, il va parler, et c'est qu'il est reporté. Donc, il va venir à Bassoussou parce que tous les abonnés, et c'est qu'il était, tous à la carte, on est sur 10 secondes. À convoquer, Yami Balé. Va se retrouver les sous-kaka, Bangomi Balé, na initiateur, il y a un nouvel élan. À convoquer la nuit à Misato. Va se retrouver les sous-sous, Kaka Bangomi Sato, na initiateur, il y a un nouvel élan, le camarade Adolphe Mozito. C'est quand même mon tourné Zalibo. Est-ce que et Sengela qui n'a bango va abandonner la Mouka, que Sengela qui va Babitumbawana la Mouka? Bango, Balemba qui te, Balanda qui est là au Bouti Kolobawana, Yakoko Babitumba la Mouka, parce que mon Kumbawana est à Bango, mon côté est à Bisso, peuple de Topesa qui Bango, et ça vous été. Bango Basali Kaka, Balabakana, le poteau, va porte et tondard, Bakumbi Kaka, Bendele Wana, les Bitumbe, Zaline ya Bisso, Tofandi Awa, ils ont représenté 100 millions de Congolais de Tozaliao. Mais, tant que Bamon Libongo, d'abord, on a dit que ça n'est pas comme moi à Montouya. Décision Liboso, coordonnateur Azouaki, alors qu'il n'a pas délégué, n'a pas leader, Naïno, au-dessus de l'anga, comme moi, il a délégué, Nabino, pour être pas constitué cellule politique, pour être deuxième organe, pour être Kitani, na organe, on a bengi présidium. Na bango bonso, moto atinda qui peut pas délégué kaka, initiateur et nouvel élan, Tolobi, le camarade Adolphe Mozito. Ndeko Bemba, atika kotinda komba motote, kino na moya lelo. Maurice Katumbi, atika kotinda komba motote, kino na moya lelo. Donc, cellule politique y a la Mouka, bandeko Sengelito et Bayango, et fonctionnaka kaka n'a délégué. Il y a le président élu, Bazalimi Balé, n'a délégué, il y a nouvel élan, initiateur Adolphe Mozito. Et fonctionnaire n'a pas membre 4, au lieu de membres 8, n'est initialement et ali prévu. Voilà, Seigneur, tu aurais tenu, il y a un mot pour la suite, on a coupé sur le solo, on est toujours solo. Quand on a convoqué par leader, en tant que coordonnateur, Azali porte-parole, il y a président. Asali Mokanda au Bissonio Soto Monakia ou Asali communiqué nae pour ça la constat. Alors bi où la commis coordonnateur ya la Mouka. Na bengi ici par réunion Misato. Na moni que kaka initiateur ya nouvelle et là mon ngo Adolphe Mozito ndé azo répondre. Bande ko basusu bazo répondre té. Non seulement batikala kotinda ba kombo ya ba délégué na bango té na cellule politique, mais bango moko asape ko se manifester té. Elingi ko lobadini. Et puis, il n'y a pas ces alliés non seulement que ça peut se manifester, dans l'activité de la vie sur la Mouka, mais qu'on allie comme on a banni. Visionnaire du Congo. Visionnaire du Congo. Visionnaire du Congo. Visionnaire du Congo. Na makambo oyo, ndeko Chilombo, azali kosala na ngambo kuna na makambo na oyo abengi union soki salité soki komboli babenga kawana. Union secret. Voilà. Donc bango bazalaki très engagé ndenge balobaka na lopoto, bazalaki na activisme ya makasi na union secret wana oyo ndeko Chilombo a créé pe bango moko lelo oyo bazomi benga ba cofondateur to pe ba bandisi ya union secret. Mais tango coordonnateur a sali communiqué. Normalement, le collègue a sa décision, décision est dans le président, a convoqué après si dans le meeting de la cellule politique, parce que dans le cellule politique, une semaine avant le président se réunit, il y a monde se réunit Saka. Bokitani, il y a parti de Azali coordonnateur de la cellule politique, a convoqué cellule politique. Donc se retrouver dans la cellule politique Kunakaka, Batoba Neindege na Lobaki Ao. Na Batoba Neiwana, a délégué Mibale, il y a un nouvel élan, topé initiateur Adolphe Mozito, a délégué Mibale, il y a initiateur topé, il y a président élu. 4 membres au reporté. Tosali, le coordonnateur, il y a cellule politique, Tosali appelle, il y a Mibale. 4 membres.
Asali appel ya misato 4 membres. Et c'est là qui totika. Biso kozali kozali la ba sentiment na ba petit na égoïsme ya ba leader songolo to pakalate. Nous aussi la lèvre ezali volonté ezali poser un peuple. Et ça doit être. Yango moni cellule politique a préparé qui mosala na ndenge convention ezali kopesa ye ndingisa à soumettre yango epai ya ba leader. Ba leader tant va convoquer dernier na bango à se retrouver les sous quand ami va aller comme d'habitude. Yango moni ba qui kosala communiqué final ya président ko biso pense na banza ete tolanda ki yango oyo balobi ete va prendre acte selon article 3 ya convention ya Lamuka ya retrait volontaire ya Ndeko Bemba na Ndeko Moïse Katumbi na bitumba oyo ezali ya Lamuka. Est-ce que biso nde tobengani bandeko wana na Lamuka? Est-ce que Ndeko Mozito nde abengani bandeko na ye na Lamuka? Est-ce que Martin Fayulu nde abengani bandeko na ye na Lamuka? Sikayo lisumu na biso ezali wapi? Soki bango moko bamoni ete esengeli bakende kotambola na Chilombo. Chilombo oyo bango moko balobaki ete ayiba maponami. Chilombo oyo bango moko balobaki ete azotambola elongo na Kabila po ete badetourne oyo ezali volonté ya peuple. Biso nde totindaki bango kuna. Omoni makambo mosusu bandeko esengeli esalaka soni. Esengeli esalaka soni parce que article 3 ya convention nde efe ememi ba leader na biso Adolphe Muzito na Martin Fayulu ya ko constater ete Ndeko Bemba na Ndeko Katumbi bamilongoli na lopoto balobi retrait volontaire bamibendi na makambo ya Lamuka po ete bango balingi bacha badelege na bango ndenge biso nyonso toyebi wana na Sénat. Omonaki bango babunda na Sénat. Ndeko Bemba atindi kombo ya Gerengo, Moïse Katumbi atindi kombo ya Endundu. Babundi kuna pe ya soni ezali ete bango nyonso bazwi te. Bango ete Ndeko Chilombo azodrible bango. Mokano ya kokende ko accompagner Ndeko Chilombo bazalaki bango moko, bazalaki na leader ya nouvelle élante, bazalaki na président élu te, ezalaki mikano oyo ya bango moko badécider pe baye à la grande surprise d'ailleurs ya bandeko na bango parce que bazalaki kozala bango na ba réunion oyo ya président ate mokolo moko batikala koya te. Ndeko mosusu alobaki ngai esika nazali réseau ezalaka te moyen abima te. Mosusu alobi te ngai nazokende kotala bilanga. To surtout ka tomona bango wana ba réseaux sociaux lokola ekombaka lisusu vérité te bango wana na porte ya Ndeko Chilombo bazokende kobeta. Mais ya soni ezali nini? Natalisaki bino ete batikala jamais, alors jamais kotinda bakombo ya badélégué na bango na cellule politique. Oyo aza na preuve nga na lancé défi awa ayela biso accusé à réception oyo bayaki kotika kombo ya badélégué na bango na ba service ya coordonnateur po ete badélégué na bango faire partie ya cellule politique. Na lancé défi oyo amoni ete aza na preuve accusé à réception oyo nayebi ndenge nini makambo elekaka balakisa biso yango ba réseaux sociaux ya tomona basangisi bakombo ya bato balobi bato wana oyo baza bamibengi bamembre ya cellule politique abusivement d'ailleurs parce que Nathalie Sawaete batikala jamais kozala membre ya cellule politique pendant la coordination ya mwana mboka président élu Martin Fayulu baréunir bango balobi ete bazoconteste communiqué ya président tala lolenge soni esili na mboka na biso bandeko. Comment bino bato oyo bozali organe oyo ezali subalterne tobenga yango bongo organe oyo ezali na se ya organe ya likolo bokoki kokende kocontexte décision to acte oyo organe ya likolo ezwi. Est-ce que bandeko ya mayele bazali awa bandeko batanga bakoki koyanola biso na esika wana? Est-ce que makambo ya bongo ezalaka na leta?
organe ya se ekende koconteste organe ya bakambi ya likolo na banza ete soni esili na mboka. Non seulement que bandeko wana baza na ni qualité ni droit, mais ya kokamwa ezali ete baza kokende kolinga koconteste pas prétendre koconteste décision ya présidium. Mais esengelaki batuna balider na bango mpona nini balider na bango bango moko bafandi nie bazolobela kote na lopoto balobaka kine di mo consent mpona nini balider na bango moko bafandi nie bazoconteste communiqué wana te parce que bango te bazali bamembre ya présidium eza boye te bayo esengelaki baconteste communiqué to décision ya présidium ezali bana n'est-ce pas que bango moko bamembre ya présidium sika oyo baoyo bami prétendre kozala bamembre ya cellule politique. De quel droit? Compétence na droit administratif balobaka compétence ezalaka d'attribution eza boye te bango nani apesi bango compétence wana batangisa biso article nini ya convention oyo elobi ete bango cellule politique bakoki koconteste kokano ya bakambi to ya bakonzi na bango na présidium batangisa biso article wana bazolobake bandeko wana bakomi mbeya koyoki yango te bana kisasa balobi bakomi mbeya bango moko bazomibenga opposition bango moko bazomibenga majorité na cadre ya union sacrée bango moko lamuka bango moko union sacrée finalement baza wapi bakomi mbeya. Donc bandeko wana bazala quand même na mwa honnêteté bazala na mwa moralité bazala na mwa respect moke ata mpona quelques militants oyo batikali na bango na baparti na bango parce que soki bazofonctionne lokola bachef coutumier te parce que bachef coutumier na fingi chef coutumier te namoni bakambi bale awa mais bango bazala na pouvoir oyo ya bango euta epai ya nzambe badesidaka bango moko eza boye te chef donc bachef badesidaka bango moko bapesi mokano bapesi décision mais na démocratie oyo biso toponi yo okoki kodeside yo moko te eza lokola initiateur ya nouvelle ela ndenge aza wana adesidaka ye moko te est ce que boyebi yango yango ete adeside asekaka na comité exécutif oyo tozali totala likanisi alingi kozwa eza malamu to eza mabe eza na nzela to eza na nzela te soki tozali rapport nde ya décide sur base ya mokano to ya baproposition oyo tokosala ye mais bandeko wana soki bolandi na malamu okomona ete mikano bazwi yango bango moko baparti bamembre oyo bazali kotambola pene na bango na kati na baparti na bango wana baza na bango d'accord te la preuve nakobimisa vérité moko oyebi bakombo ya bato batie na communiqué oyo balobi ya cellule soi-disant bamembre ya cellule politique wana moto lokola Maurice Mbubu atangi kombo na ye atikala jamais kozala membre ya cellule politique banda lamuka et Salema est-ce que boyebi yango mais kombo na ye ekomi kuna na miracle nini na magie nini kuta ebanda na Lubumbashi kino eyaki kosuka awa esika tozali na siège ya nouvelle ela mpona kopase na président élu coordination na ye oyo kombo ya Boris Mbubu etikala koya te mama na biso mama Basaiba azali libanda azali na kisasa te esekeli toloba yango polele kombo na ye ekoti na kati ya communiqué wana sans que apesa position na ye la preuve bakombo eza wana basignature eza te ezotalisa ete moto moko afandi na ndako na ye akomi asepelisi maboko na ye akomi mpona koprétendre koconteste décision oyo ya présidium oyo ezali organe oyo eza na compétence ya kozwa mikano ya lolenge wana donc nakosukisa na makambo ya lamukana mpona kotalisa ete ezali mawa bandeko oyo bazolanda opinion tant nationale qu'internationale bazokonstate ete na mboka na biso bato baza lisusu sérieux te parce que au même moment bolobi ete boza na union sacrée tomoni yango bapreuve ya bandeko mosusu baotaki kokita na kisasa mikolo eleka wa lobilobi mpona okende kosenga bapesa ye kaka mwa poste moto na ye sekeli ya kota bayembangu bazowelisa yango tomoni bitumba basali na sénat
tomoni lolenge azali kobunda lelo yo pona bakombo na bango bima na gouvernement na bango mais pour assumer position na bino ndenge moko biso toza koassume oyo ya biso na lamuka tolobi biso tokolanda bobelese oyo peuple apesi biso mokumba tokokende na union oyo bobengi sucre na bino wana te. Donc awa nabanza ete bandeko bakamarade ya nouvel élan toza suffisamment éclairé na situation wana omoni ntango basali communiqué na bango bakanisaki ete cellule politique oyo ya solo ekoyandola tolobi tokoyandola te parce que stratégie na bango eza nini? Stratégie na bango ezali ya dédoublement. Oyebi yango? Oyebi qui s'assemble se ressemble. Ndeko Tshilombo ntango asanganaki na Kabila lelo oyo omoni mayemanso oyo Kabila asala mpe azali kokoba kosala ye akopie yango akoma kosala meme makambo oyo Kabila aza kosala baviolation ya droit de l'homme. Bomonaki awa bilenge ya nouvel élan na ya SID babeti bango masasi bafimbu bakangi bango bomonaki yango te en violation ya droit de l'homme pe policier azofilme azokanga biso nyonso tomonaki yango wana ezali makambo Kabila azalaka kosala na bato ya bundu ya Congo na dossier boyoki lelo ya Floribert Chepe ya ndenge eza kolamuka wana makambo ya kotambola nzela moko na Kagame Kabila azalaka kosala yango lelo ndeko Tshilombo akomi kosala yango nasuki kaka na exemple mibale wana me ya misato ezali ete Kabila se distingaki na badedoublement yango bango balingi koya kosala yango na kati na lamuka. Mais à soni, ezali ete lamuka ezali ya peuple. Lamuka ezali nani? Peuple nde apesa mokumba na balider bamema. Mais mokolo na yango ezali ye moko peuple. Soki tembe bayo bazali komibenga lamuka wana baya devant base baya ete Tshilombo maimaso azali kosala kuna ezali en violation ya mibeko. Tala ndenge abongoli Sénat na violation ya mibeko. Baso bongo la assemblée na bango illégitime na violation ya mibeko banoma bazali kobenga yena ni Pepe Ilunkamba en violation ya mibeko banome Sama Lukonde na violation ya mibeko. Donc biso okoki kotambola bato ya lolenge wana te na communiqué ya Lubumbashi ba leader wana oyo lelo bakei kosoutenir ndeko Tshilombo bango moko baloba moto achaki bango mondoki na moto te mpo basinye balobi ete lamuka moto elonga maponami ya décembre 2018 candidat ya lamuka na présidentielle moto alonga maponami na élection ya décembre 2018 boni lelo oyo bango moko bachange virage ya 90 degré mpona kokoma kotambola penepene ya ndeko Tshilombo bawelela baposte na gouvernement bawelela baposte na sénat komoni ete ezali soni. Et puis le gouvernement yango wana koti na deuxième point na lombangu na suka wana par rapport à la situation politique ya mboka makambo ya lamuka na banza ete tout se comprendre na yango moto abangisa bino te ata boyoki kombo moko ya lamuka ebimi mopanzi la preuve omona kutu sosomoni soki otali badocument ya lamuka emblème na biso ezalaka motu ya soso te mais oyo bango batie na communiqué na bango wana soki otali yango bien eza motu ya pigeon. Otala yango bien wana eza mutu ya pigeon lamuka toyebi ete baemblème na biso ezalaka nde moto ya soso azobelela ete tolamuka bango batie pigeon asalaka nini aye adodi ya kibi don eza maye bango bazosala don bakiti na union sacré sucre tobenga yango bongo mpo badoda mwa part na bango apo bapimbo bakima eza boye te eza pasi. Mais même gouvernement yango oyo bazozela wana bakei kokota na kati peuple akokaki ata kolimbisa bango mwa moke soki à la limite omonaki na baindicateur ya bokambi baindicateur économique macro même micro ete bakoki koapporte un plus na pasi oyo biso peuple toza na yango. Mais malheureusement kobanda na moto oyo batie wana soki Sama Lukonde jeune wana est-ce que akoki korelever défi oyo peuple congolais na ekolo na biso ezali na yango? Jeune wana soki otali ye bien soki otali ye azali na bwanya
na nzebi ya kotombola mboka na biso na libulu oyo batikeli wana. Non, tolo ba bosembo parce que ba biso ke lobi ona ofingi tout ça tozo finga mutute. Tozolo bande bosembo. Soki otali elongi ya jeune wana. Otali elongi na ye bien. Otali atande ya zoyamba zokutana na bato oto azoyambaka na pe ya kokamwa ya soni ezali. Babandaki na consultation de Kotilombo moko a consulter bato kwa créer l'ingomba na ye babengi union dite sacrée. Ya silisi ko consulter alobi a créé un formateur. Un formateur pas a consulter à silisi. Ye motobache sama wana normalement c'est là qu'il y a la vitesse supérieure. Et ça va être abandonner les sous consultation. Na ko rappeler te awa été na pas principe généraux ya Bokambi. Il y a politique droit constitutionnel. Gouvernement ya coalition et ça la gouvernement oyo et ça la makana chef ya ba parti. Gouvernement ya coalition et ça la gouvernement oyo mokonzi ya majorité en réalité ça la président de la République. Mokonzi ya majorité ça premier ministre parce que ba chef ya ba parti ba kutani ba sololi ba bon ngai naza président de la République ngai Blanchard naza la majorité te parti nangeza kaka na 30 députés. Puisque na député moké moyen na constituer majorité te ko permettre d'être na lekisa projet vision nangai na nzela ya projet au gouvernement ko sala pe gouvernement wana moyen projet na ngo elekate et sengeli boya ko tanga maboko to constituer coalition oyo ko pesa biso majorité parlementaire na kati na majorité oyo wapi et sengeli to bimisa premier ministre pe to voter programme ya gouvernement na budget oyo ko sala ete mboka etambola. Et il faut que tango na gouvernement a le lenge wana ya coalition. Bache au premier ministre, parti dio que consulter sur mutute. Parce que consultation ici est là qui pas ya ba chef ya ba parti. La preuve jeune wana sama yemo ko azali membre ya parti politique oyo président na ngo azali. Eza ko ete. Yemo ko azali membre au sein ya parti politique Songolo. Na sa publicité na ya awate. Mais tango akomi kuna lokola ba événement ezolekela ye nyonso azomona wana rouge na rouge ata na budget 3 milliards 500 millions na 3 milliards 500 millions yango akuti présidence ya république kuna asi aleipe asali dépassement il y a plus de 18%, plus de 11% na misolo oyo ezalaki ya ye akomi kokota ntina misolo oyo ezali ya justice vertige ezosala mwana mobali wana alobi tikana lekisa ngonga na banda ko consulter bato yango moni azo consulter kawana azo ebelo ko sala et pourtant na moment oyo lokola déjà ba chef na ye basi ba consultaki et sengelaki apona kaka bato ba constituer équipe na ye babandi mosala eza boyete eza pona kolakisa solo ete baebanso bakokota na kati na lingomba oyo ya gouvernement oyo ndeko wana mobali ya kobimisa toyebi ete bakoyela biso kobelisa likungutulu dans 2 ans passés. Donc on a basali échec, baza ko continuer 0 plus 0 égale 0. Donc on va tikali na yango wana ba ko produire pe loko tenga na zobanga kutu ba benga na mwa mobali wana déjà kaka avant qu'il y a bandata musala. Mais eloko mususu na nga ko beta c'était parce que nakati na union sucrée na bango wana mo bo soto examine. Ouais bien des situations politiques dans ngolo na mboka. Et ça Kabila na lingoma na FCC ne moto ba créer yango eza boyete na moni bolembi boye ça passe na na libunga Kabila na FCC tende asala yango lelo soki ndeko Tshilombo azali wana eza pona Kabila te soki lelo baso tout atolo ete tozwi majorité na union sucrée nani aza majorité na kati na union sucrée wana donc FCC kaka majorité na kati wana. Mais si vous avez Sony, nalandi na radio moko wana okindeko moko na kotanga kombo na ye parce que aba mama balobaki polele Ferdinand Kambere pe awa tozo benda ye matoi Ferdinand Kambere o makisa kanda ya peuple te parce que peuple a na kanda makasi pona bozo bango bosala 5 ans yango 2 ans déjà eleki ofele eloko ezomona na te 0 tozo kende bambula misusu yango 0 na 0. Azomi benga lelo balobi te bango baye ko sala résistance
résistance ya nini bango bakosala résistance ya nini bango bakosala po bango moto bakreye lelo oyo kakofoni nyonso tozomona ndenge ezoleka wana eza boye te sika oyo ntango azomibenga résistant eza po akosa biso peuple to po amikosa ye moko na kabila na ye oyo atia ye na ebonga wana na banza ete bandeko wana esengeli bami resaisir soki ofabrikaki oyo président élu alobaka ofabrike oyo ya bino mascotte ofabrike oyo ya bino monument mpe akomi kolinga kobufe bino kolia bino komela bino koassume position na bino parce que bino moto bokreaki yango eza boye te bacontinue soit komibenga majorité ndenge bamibengaka yango ete bakreye union sucrée soit bamibenga opposition parce que baza na kati na bainstitution wana mpe baza kooccupe bapo lelo sénat bureau ya sénat wana banani baza kooccupe yango banani baza occupe bureau ya sénat sikoyo azolinga badistraire banani badistraire peuple to badistraire kabila oyo azali mokonzi na bango toyebisi bandeko ya FCC basala keba peuple azali na kanda mpe peuple akoautorize bango te bakreye confusion oyo bazolinga kokreye parce que biso ndenge tozali awa en tant que barésistant toyebi ete ntango ekosengela kobengana tokobengana na ndeko Tshilombo na kabila na FCC na kashe na bango nzela moko preuve initiateur ya parti na biso mwana mboka Adolphe Mozito uta akota nzela ya politique malgré bakapasité na ye malgré bacompétence na ye malgré oyo nyonso tu bwanya azali na yango akenda gauche droite te atambola na nzela ya Lumumba atambola na nzela ya démocratie atambola na nzela ya socialisme eza boye te donc biso nzela ya mandoki toponaka yango te yango omoni suwe na biso ndenge alobi na 27e tribune na ye eza il faut tobatre bango tobengana bango na nzela ya maponami mais sala keba soki boyi na nzela botosi nzela oyo peuple alingi te ete ndenge atiaki yango na mobeko likonzi ete esengeli kozwa bokambi na ekolo Congo par de voie démocratique olingi kodéfier peuple yo pouvoir illégitime yeba ete balabala mpe ezalaka oyo babengi soulèvement populaire eza boye te wana mpe ezali mode ya expression peuple asexprimaka mpe na balabala peuple asexprimaka mpe na nzela ya soulèvement populaire d'ailleurs wana ezalaka mbele ya bandeko na biso ya diaspora bandeko na biso ya diaspora balobi bamoni ete tozali na succession ya badictateur barégime dictatoriaux nde ezali kose succéder na mboka na biso du mpona bandeko ya diaspora esengeli kokende na nzela ya soulèvement populaire biso tolobi baza na raison na bango parce que eza argument oyo sur le plan scientifique ezali prouvable ete peuple asexprimaka mpe na lolenge wana mais biso en tant que nouvel élan lokola tozali sûr ndenge balobaka epai ya peuple biso toza lokola bambisi toyebi ete soki tokiti na nzela ya maponami moto akobatre biso azali te moto akomeka biso azali te tolobi baya na ino na nzela ya maponami totalisa bango oyo ezali bokasi na biso tobatre bango sans koswana sans bitumba tozwa bokambi mpe tolakisa bango lolenge ya malamu ya kokamba eza boye te parce que biso soki tozotelemela lelo illégitimité oyo bango bazali na yango ezali kaka te mpo ete batrichaki maponami ezali parce que na nsima ya illégitimité eza na incompétence oyo ezali kose prouve et conséquence na yango ezali mauvaise gouvernance conséquence na yango ezali situation chaotique situation sociale oyo batie biso na yango lelo bainfrastructure ya mboka soki oyo badi na Kisasa otali ndenge banzela ekufi tobandi epa na nga kuna na Kimwenza na Kalamu oye ata awa na Lingwala otali Nyangwe okei na Bongolo otali baveni nyonso na Bokasa awa na commune na Kinshasa Barumbu partout banzela ekufi partout bon soki na Kisasa déjà eza boye ebongo
et que ça la boni dans la province oyo déjà bazala na problème. Il y a une procession au Kabila atika kopesa misolo te na cadre oyo mobeko Dieu prévoyant on a une décentralisation. Au monde était quand tolobaka ete sengeli to benga na pouvoir illégitime et ça dit kaka pour na côté politique te pour la illégitimité on a te mais surtout pour la conséquences socio-économiques ou illégitimité et produisaka. Et ça va être yango na moni na kosuka pour la kobeta sete na mae initiateur ya parti à lobby effectivement na kati na 27e tribune na ye parce que le logo c'est mon abiso ezani ni biso bana ya nouvelle élan donc moni tango tolobaka Adolphe Mozito visionnaire ya Congo ezalaka pamba te dekosi litoki oka ezali ete na mona bandeko mosusu balobaka aimons nous vivants ensuite balobaka esengeli ko reconnaître ba mérite ya moto yango ete akufa oso ya akufi ba omona eli suite ata o matisi ya to tongele ba mozole le to mona ba to ya basusu est-ce que ba mona ka yango ekendaka kaka bongo lelo oyo bato bonso bakouche sociale nyonso kobana na bafonctionnaire ozwi bamagistrat ozwi bamédecin ozwi baprofesseur ya université lokola ya EPSP lelo koma EPST na banza bango bonso bazali kosala témoignage ya bokambi oyo visionnaire ya Congo asalaki ntango azalaki ministre na budget pe premier ministre ya mboka na biso malgré jour wana motema mabe ya baadversaire politique ya koya kobwaka zelo na kati na loso me bana Congo balakisi ete bazali na kapasité ya kolia loso malgré zelo oyo botie na kati wana eza boye te parce que lelo batémoignage ezobima de partout moto azotinda moto te mais soki otali bakatégorie ya baprofesseur soki basangani balobi te bokambi oyo tomonana mwana mobali wana uta batata na biso baliawa uta bayebi Congo kino bazokende lelo biso bana tozali koya bachiffre bapreuve ezolakisa ete bokambi wana naino esalama te na mboka na biso na okota na badetail wana mingi te parce que lelo ezalaki point oyo toinscrivaki te na matine na biso mais nazongi mpona kolakisa vision na ye na mayematali maponami oyo azalaki moto ya liboso. C'est vrai que na lamuka tozali kosenga ba réforme parce que tolobi ete soki lelo oyo tozali na gouvernement illégitime c'est parce que Kabila a se servaki na nanga na kati na seni pe parce que natangi Congo ya nanga oyebi ke na bamboka mosusu ndenge tozomona mayema zoleka na Sénégal wana nanga penda sérieusement azalaki moto opende esengelaki ndenge na bafrançais bazalaka koloba batia na guillotine po oyo asala ezali crime mpo na ekolo eza boye te nazoleka mokolo wana namoni azoleka mpe kimia afandi na motuka afandi lokola soki eloko ya mabe esalama te na bi me bakongolais pende esengeli topesa bango longoni parce que tozali peuple moko oyo tolingi kimia mais kimia yango mpe eleka te parce que soki kimia eleki ekomaka lâcheté esengeli koyeba kolobela moto bosembi. Donc nakangi parenthèse wana na lombangu mpona kolakisa ete Kabila se servant na seni mpona koyiba maponami bokambi bokonzi ya peuple alekisa yango na nzela oyo tozomona lelo wana basukana te Lambert Mende atako mabe eleka ye mingi me esengeli koreconnaître ete molimo santo ekotelaka ye mokolo wana po abimisa verité oyo biso tozalaka koloba ntango nyonso me mokolo wana molimo santo ali me lokola baodute na verité oyo bandeko ya lamuka bazoloba mende yo loko ozalaka na Kabila bozosala makambo wana molimo santo akotela bibimisa verité mpo mokili eyeba aye koloba yango kolela lobi bazuzi mitano oyo bazala na cour constitutionnel wana Kabila atiaka bango wana mpo na mission ya kotriche maponami nga moto nalobi yango euta epai ya mende sikoyo collaborateur oyo aliaka alalaka na Kabila ntango nyonso. Donc biso ntango na lamuka tozalaki koexige mpe toza kokoba koexige bareforme ezali justement mpona kokombola na ino seni wana oyo ya nanga na ronsa malonda wana ezali mpo tokombola cour constitutionnelle
oyo Kabila atikaki mpe tomoni ndeko Tshilombo azoya kaka na nzela yango ndenge nalobaki qui s'assemble se ressemble azoya kaka na nzela yango yepe atie bato na ye occupé na mateya me babosani ndeko Tshilombo ntango azoya koloba ete Kabila alonga mapona mite aza illégitime batuni epreuve ezabi abi église catholique ye moto atindi baobservateur Congo mobimba koleka bato nyonso bomona bilili wana te sikoyo lelo lokola bafandi na kiti ya bokambi oyo ezali illégitime lokola bazolia misolo ya biso peuple contre volonté na biso balingi kozoba biso lisusu malamu balakisa ete église catholique me azali kosala lelo ezali lokuta na banza ete esengeli société civile mobimba awa ezali mbela tozolance na accord intermédiaire wana parce que ya kokamwa wana profite mpe naloba yango ntango Kabila azalaki kosala mangungu awa tozalaki komona basociété civile kiliki awa na badéclaration kobima koloba me lelo totunaka bato ya société civile nyonso wana bakenda wapi babeti bazani ya nouvel élan na ya eside masasi na bagaz awa ntango tokei tobenga na barwandais le dictateur représentant un dictateur oyo azali awa Karega babeti masasi bakangi bandeko société civile ata moko te asala déclaration mpona kokondamne torture na baviolation ya droit de l'homme esalamaka wana ezolakisa ete société civile ekomi na yango politisé la plupart ya société civile bareprésentant na yango bakoti na bango na jeu ya politique ya ndeko Tshilombo yango moni to bamoni société civile oyo ya solo oyo ezali représenté na Congo mobimba na lolenge ya malamu oyo ezali église catholique représenté par la Senko ntango batelemi mpona kolanda lokolo oyo visionnaire du Congo mwana mboka Adolphe Muzito alobeli na kati na 27e tribune na ye mpona kotalisa ete 2023 ezali ligne rouge oyo esengeli kofranchir te batalisi ete me mpona kofranchir yango te esengeli na mois de mars oyo deja kobanda oyo ezali processus na nzela ya bareforme mpo ete na 2023 wana glissement esalema te bango omoni d'abord na présidence na bango na base contredire mosusu alobi te bango bakoki koloba te mosusu alobi te me yo proteste bango mpona nini baza na ko bango na bango loyenge ekoteli bango lokola loyenge ekoteli bango bakozwa tata moko azomibenga pasteur batinda ye akoseme lisusu confusion ote maponami ekosalama te na 2023 parce que yango ete maponami esalema esengeli tokende na recensement biso tolobi recensement eza mabe pe te eza malamu mais recensement wana ezofaire partie na oyo tobengi babatri ya bareforme eza boye te omoni epai baza mayele mokuse bakanisi soki babimisi kombo ya recensement on dirait baimpressionné peuple on dirait baokisi biso somo recensement existaka recensement ezalaka mpe ezali malamu kosala recensement mais est ce que kosala recensement yango yo moko olali na mbetu na yo olamuki olobi lelo recensement toza na mboka oyo ezali démocratie malgré bazoluka kofina démocratie wana kokata yango pema po ete ekufa biso tozali kobunda mpona koréanime démocratie wana ekufa te tolobi ete imposition moko te ekosalema lisusu na mboka oyo soki recensement esengeli esalema esengeli todébattre todiscute yango na cadre ya bareforme bakoya koimpose yango moto moko te soki babandi ete bakoimpose bazali komikosa parce que lelo ndenge nalobaki nazopesa mbela société civile nyonso nasepeli na bandeko ya bamouvement citoyen nalandi bango balobi ete esengeli biso bonso peuple congolais totelema na logique ya koexige ete 2023 moto aleka yango te sans que basomisela peuple souveraineté na ye moto akokatisa yango te soki peuple a décidé te sur avenir na devenir na ye na bakambi oyo ye akokola de manière démocratique po ete bayeba na kotambwisa mboka na ye de manière à ce que mboka eyeba na kozwa elan mosusu oyo tobengi ya développement eza boye te
ville esika toza na siège à poko mata na matonge wana tozwa 2 heures na nzela eza normal te ezolakisa ete bokambi bawelisa ya kanyaka eza bokambi oyo bazali kokamba bobele po ete batondisa mabenga na bango bayebi réalité ya terrain te bayebi bisika biso tofandaka na peuple te bayebi pasi oyo toza na yango te yango awa na koloba yango biso na bilenge ya nouvelle élan tobongisi ete poso oyo ezali koya tozokita na ino na bainstitution lokola basociété lokola régie des zones toyeba mai nini ezosala ete peuple tokoma kovivre lokola bato oyo bafandaka na idiofa eza teke tofingi bato ya idiofa eza réalité ya Congo eza boye te réalité ya Congo esali ete na mbandaka régie des eaux efonctionnaka lisusu te batio nyonso mabende wana bateka mai mpona kozwa yango esengeli kokende na basource soki okei meme na Congo central ndenge moko okei na est donc ntango natangi baexemple wana eza mpona kolakisa ete réalité ya Congo ezali moko bipai nyonso mais Kinshasa lokola eza siège ya bainstitution ekokaki à la limite kosala mwa différence mote mais malheureusement tokomi kokende koluka bamai na bakantine na mitu na ntongo avant ya kobima lokola bato oyo bazali kovivre na ino na kati na bavillage lokola bato bazali na kati na bacampement yango biso tokende toyeba nini ezosala ete mai wana tozwa yango te nini ezosala ete lotilike ezala te pourtant toza kokoba kofuta bafacture toza kokoba kopesa oyo ezali droit na biso po ete basociété wana efonctionne mais nalobaki toyebi ete mboka lelo tozali kobika na pasi transport ezali te lotiliki ezali te molili na bakartier mai mpo bamama balamba esengeli bazonga avant po ete bakende kolukaluka deja bamai omoni tokosuka awa mais mpona kosilisa nalingi na touche point insécurité oyo esali biso pasi na nouvelle élan tomeuti koleka awa tomoni na partie est ndenge rapport ya baexpert ya Nations Unies elobaki ete armée rwandaise eza na mabele na biso koyokaki sasa awa ata moto moko aréagir te bafandi nie comme si rien n'était bapesi bango kutu baprime omoni avion koma koya kosala misala kozwa ekuta na biso mais ntango babomi ambassadeur italien na mabele wana omoni awa non seulement kaka na kisasa mais mokili mobimba esagi te babomi ambassadeur babomi ambassadeur bachade nyonso elobeli yango mais motuna na biso na nouvelle élan ezali boye ntango 12 millions de congolais bakufa nani oyo aleka mpona koya koloba ete esengeli tolandela situation wana tomoni ndeko tilo kokokende na ndako ya ambassadeur italien kodepose gerbe de fleur tomoni ye kokende kosigne livre ya bacondoléance tomoni ye na Rwanda kokende kofukama na mémorial na bango oyo ya génocide ya 700 000 na banza Rwanda bakufa mais 12 millions de Congolais oyo ya biso bakufa awa nani akolobelela biso lelo bilenge ya nouvelle élan bameka kobouge kuke awa atindi babeta biso gaz epai ya basoda ya ndeko tilo bakangi batorture bandeko parce que tozodénonce occupation oyo ezali awa parce que bato bakanisi occupation esekeli kaka omona Kagame aya afandi na ebonga na kati na Kinshasa te président élu alobaki yango donc même à distance azali kotia maboko na ye awa la preuve sa malukonde wana yango etazo ebonga wana bakendeki kozwa avis favorable na Rwanda boyebi yango donc ezali pasi yango biso tokoinsiste mpona koloba ete 12 millions de Congolais oyo bakufa lokola mpona communauté internationale na pouvoir na bango illégitime eza na Kinshasa ezoreprésente eloko te et d'ailleurs la preuve Uganda bakondamné afuta biso 10 milliards de dollars mpona agression oyo esala ete parmi ba 12 millions ya bakongolais wana bandeko mosusu bakufa na kati awa pouvoir illégitime ya Kinshasa elobi bakofuta misolo wana sine dire elingi koloba eke bafuta te bapema na bango nanu est ce que eza normal donc biso na nouvelle élan tolobi tokokoba bitumba mpona kosala ete parti este na biso ezala non seulement pacifié mais totrouve solution oyo ekosala ete Rwanda
na ba pays voisin mosusu Uganda wana bayaka kotiaka biso lisusu misapi na miso te eza boye te. Merci mingi chers camarades na kombo ya initiateur ya parti président ya parti pe bakadre nyonso bazali awa bino moko bacamarade ya parti na pesi bino merci mingi longoni na bino pe tokokuta na lisusu na sanza ekoya ko baactualité politique koka. Merci beaucoup. na bokebi vraiment matinée politique ya mokolo ya lelo eloko nini yango yo okoki ko bakisa par rapport donc pour la part nangai na opesa lecture nanga en tant que résistant et Nouvel Élan, en tant que coordonnateur national adjoint il y a jeunesse il y a Nouvel Élan, donc ezali plaisir il y a trop en tant que force politique lelo ezali rôle nabiso majeur ezali ya kolamusa peuple ezali ya alphabétisation politique oyo secrétaire général ya Nouvel Élan otobenga commandant de troupes oya uti kosala ozomona lelo mboka nabiso ezana ba problème ebele ezana ba défi majeur ebele ya ko relever notamment organisation ya élection na délai butoir oyo ezali 2023 mais likambo ya kokamwa makasi eza que ba o bazana pouvoir ba o baloba ke bango bazali majoritaire na kati ya peuple ba o bazoba ke bazana ancrage populaire mais kombo ya élection pona bango komi lokola matumboli et pas na bango kombo ya élection komi lokola nde baloba na le côté ya lifa lancé la nourriture du diable sur la table des saints yangwana tolobi biso rôle na biso en tant que force politique de gauche toko continuer ko sensibiliser peuple azala déjà en ordre de bataille aeba ke tokokende na élection na 2023 soki maponami na 2023 ezate tokoyebisa ba o bana bokonzi lelo bango ba se référer tango bazaki na opposition nini o bango bande koloba na ndeko Kabila soki a organiser maponomi na date bitoire te. Donc lelo zomo na biso to na rôle lisusu ya ko former ba militant na biso bazala bato ya bwanya bazala bato ya bosomi baye bandenge bokambami ya mboka ezalaka tango biso tokokota na pouvoir nini oyo biso tokomema touche na biso ya sika na pouvoir. Matondi mingi bandeko balanzi ya Africa Cool Télévision parce que bozalaki ebele connecté branché na chaîne na biso wana bauti ko lenge nini yango matinée politique ya liboso ya Nouvel Élan o ezali parti cher ya Adolphe Muzito ndenge nini yango euti ko leka boyoki lenge nini yango ba toucher ba parti nyonso ba actualité nyonso o ezo ko leka na mboka na biso faut vous toucher connecté branché vous s'abonner massivement na chaîne na biso. Un grand merci à Jami Menga na sima caméra, merci mingi na mi Thérèse Papa Olivier équipe mobimba ya Africa Cool Télévision na pesi merci na maître Jawal, nous avons besoin d'amis de partout dans le monde entier. Merci beaucoup na Solange depuis Londres. Vraiment, tout côté na Nicolas Zokoya. Bye bye. Africa Cool, et abena cool. Africa Cool, abena cool. Le quoi cool matopi. Cool. Équipe Mobimba ya Africa Cool. Bah félicitations. Et au monde de la chaîne OESA impartial. Et le rôle à Babino, vous méritez le soutien de la population ainsi que des institutions compétentes. Vous voulez le Congo? Pour que le Congo devienne cool, pour suivre les cool analyses, alors revenez et abonnez-vous massivement. Bobozala Moana, massivement. Africa Cool. Africa Cool, c'est la destination de prédilection pour une communication optimale. Longo Dianabino Mama. Merci beaucoup. La chaîne Nabiso Africa Cool. En tout cas, la chaîne est bien. Et puis, vous êtes très rapide. Ils sont très rapide. Et la chaîne, moko, bako ça a bien confiance. En tout cas, nazo senga na bato oyo nanu ba souscrire te bazwa. Donc, ils ont vraiment net oyo balobaka ke boka lelo, lamba lelo, lia lelo. Donc, ils ont kitoko na sepeli na bino, na sengi na bato nyonso, bo souscrire ebele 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 boko za la déçu te.